La Bible nous dit dans le livre des Hébreux 11:6. Or, sans la foi, il était possible de lui être agréable, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Ambulance na mwana mtu na yelo kola briquetier. On m'a pas pris quoi ça rappelé. Anga ina kanisa kitabu. Nazo ya nazama masimani mba ya maji mwe. Nazo ya swena sisi. Sawa. Azobela mingando. Mbongo kuto swina ozu monto ba kabuli to bando bengila ubasi. Nazo binga basite. Oyo kaka. Ote ngana kabaka. Okabaka. Okokane na te tendadi. Mtakabaka mbongo azotanga te. Yakota avueki. Haya pesa. Ozobela nani? Te tendadi. Tendai ezo binakula bandai. Tendai. Maboko bank. Oh, tendai. Maboko bank. Bisa tendai. Maboko bank. Kamona yembanga. Maboko bank. Kamona yembanga. Maboko bank. Oh, tendai. Maboko bank. Chikicha. Tata. Ya subi boso mbele pampe. Na subite. Nambango. Mbona zangu. Bon pantolo zo tango pwani. Mbona zangu te. Ya lata kwa mama alia njambot. Mama alia kecha baka kolota kapo. Nagabia, mafiasi. Ambransi. Zangu. Mbongo oyo. Edani mbongo tukuku suma mapango tetu suma pe mtuka te. Edani mbongo tuka na wakaba feti. Tuka wapi? Amani yaro baki nini? Alobi mere na moni yona ba pe. Soko bo di problème. Boya ipa inangai na kusunga bino. Apesa ki biso ni numero te. Apesi numero. Ba to tangisa ko benga ezati atoko banda okende. Muta mbongo. Pa mama titi zolo ya fondation la grâce ati. Okay. Toko kende pe pa tete ndai. Omanda tukende pa mama titi zolo ya fondation la grâce. E pa boso ki to panda sala. Et pas boso ki to panda sala, et pas trésor mbambi. Oya Dallas. Ndanga pe tukende pa toucher bwens na makengo bwens. Porte Anjiri. Shibiti. Tu sais bon cinéma kengo bon sinadinga to tanga bango po bazali bakuzena ngai. Bakuzena. Bakuzena ngai nadinga te pasa bui to tanga bango. So yebe mino ngo jama bembelo zo like ngo bati. Oza ko la misuni odi ko. Obige tete wakabana ko. Odi misuni. Wana ngome wana odi ezaki ya fresh. Tete nai. Maboko ba. Tete nai. Maboko ba. Aso ifuta. Maboko ba. Tete nai. Maboko ba. La bakolo. Boya oza nyuna ya. Kendele kwa mambo. Nale famo. Odi kwa nazo insabati ba ibake. Mutaza na. Zo chafua wala nanga. Nazo chayo. Ngai na zana nyongo ya kato ya la mere na kufuta be lero nyongo ya kufuta nani nazana nyongo na ye balisha yaka ba protection kaza mbongo na tendali na kama timbongo nazana nyongo gani kota nana le pakate na le paki na libaki tendali asadi kota oyi binya kama tikombe pata tendali Ola sapato. oyi bikombe tu kama ti pata tendali maboko basi. Ah, kota kuna. Bosuma msuzu kubanga te. Owuti pa bosi. Ba moya chambala temba kota. Kota te. Tete na. Maboko bang. Nakani osuma microphone. Napana sangulu kule na zote evangile. Tete na maboko bang. Osoka bambongo zota ilungite. Osoka bambongo zota la mulaite. Osoka bambongo zota la kolute. Choba tele lungino ne kolo no benga ba kabilo. Yebi shoba tele ndengo zali buyo ga sitete na dinga kabilo. Akabdi opona soni nanga. Oyiba koza virin. Oyibi koza virin. Koza virin. Vira jale. Mbali azanga itoko. Eh! Otibwe! Abaki chibwe! Na biso
Zela Rachel Fouta maman bana biso obi na poster ka photo ya grand frère Tendai nabi tala couple Tendai Rachel Fouta et puis Tendai ngamoko Naomi Tendai na miche good na ko to monite et va identifier maman miche qui na comment photo to connais même pensé que ça on a publié na Instagram na ngama nga c'est na point na pesa ki na no garçon kangai nani na garçon wifi na pesa ki aka bagat congolais na Instagram na ya on na sala ki niveau at ba yemi talaka yo sabi Rachel Fouta vrai chérie Naomi Tendai obatami na point po na nini Tendai toi si tu es belle t'as commenté à Moutono Rachel Fouta na Naomi Tendai bochi ba tatouage presque ndenge moko bonjour maman bonjour maman ah maman oui que tant tu n'es pas super mais combien de somme pourquoi bateau ba yaka ko beta matolo pa ya papa tête papa pesa ba combien mais façon ba pandi sang talaka nga domestique mais ba comment tolenga yi ba tu ne sois Tendai ba boko pa attends ngamoko leki tête Naomi Tendai natambolaka awa napesaka bato bambongo na yebisaka bato nde napesi bino boloba te grand frère Tendai alingaka kutu te ke so akabeli yo opanza sango sikoyo bakomi kobelelo sikoyo bato wana basali propagande bayaki moi Rachel bayaki awa po kutu papa tete apesa bango mbongo eseki mama Rachel Fouta na encourageaki ye aider bango baba jeune moko baza courageux bayaki na ba idée ebele bayaki kopesa ba idée na bango et pas papa mais façon ba pandi sango maman namonaki bango baza ba papa moko courageux baza ba maman moko courageux et ba courageuse bayaki awa kosenga papa et puis nanzimaki yango sans pleur kombo ya kebimisango libanda bongo kombo ya tete ndei maboko banki ndenge tambola supermarché bana supermarché ya tete alingaka bongo te yesu kasunyo kanga munoko bazoyemba Tendai yoyo akabaka sabasenga ye saba siko na mituni est-ce que bakalisi nga secloté bakalisi nga desi chimanga te ndeni oyo yango na musala bakalisi nga ngwabi te na musala oyo ngwabi te ndeni yo ndende kona ngande Naomi kenga sina comment fait Tendai s'il te plaît Naomi est-ce que place baba no sala ba trouble wana ya na nyebi ba tout les belé na ba wewa pourquoi ba wewa mokuta ye na ete suka utimbu jima ye kaka lelo ayi wana mokashi wa Tendai Rachel Fouta wa ba ko yemba je fais quoi non yo kati ya quoi mugaji nabi ma Rachel Fouta c'est mec na ngai on ba na biso na boiti uninga na ok no bisa grand frère Tendai ke bato na aida ka bango lisusu te parce que yi azerate aza héros dans l'ombre a aida Orlen Zego lilo na Turquie Orlen atambusa kombo na été a aida Dimitri Mveto na Colorado atambusa kombo na été Roli Kapesa les vrais Gilois atanga kombo na bango te mais pourquoi ata antivirus a po maneno bango ba seli bon point ya te même Francis Kazadi viens Naomi s'il te plaît oui grand frère nous tête d'Azalaka soso lo bani likambo fozala un peu elle était Tendai elle est Naomi Tendai le ngana yana ngato zali mwana kombela c'est ngana za exact moi sinaye ngana za moi famille oui je sais eza mambo ba famille oui na yebi mais comme mango boité Diego Francis Kazadi azobeta lelo na Maroc c'est grâce à Tendai betango jamais Francis atikala jamais ko lo bango na misu ya bato mais courage chimchine musoki le laza na Paris kuna na grâce à grand frère donc ngai limbisanga ya mama famille na biso yo ko tata mosté na vesa ya na Tendai Or, à la fois, il était possible de lui être agréable, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe. Et qu'il est les... Yo soki bien komitanda lukula dirikaya baringi ba pakula Mungu abwendeni. Oh. Obi ke na bengi malo bafudi nchoni. Malo bafudi nchoni. Malo bafudi nchoni. Malo. Alubi na ngai mikolo yo aza mwa mubulu aza na déplacement. Na yo benga voir ma Marie Mbuyamba.
mwasi akani mbuyamba yasala restaurant kinga kati na kati ya lion wana Nadio. bazalaka bazingile shumbiri tekiri Kasi nadio wana ngapi nazana mututi. nario Nadio na kuzana ngai eveni na mbote. Mwasa mwindu yepa daga wana nadio. Soki tuke na Tarasi na États-Unis, André Mamba yepa na Tarasi. nada Okangi même pasteur Eric Mafulu na dara na États na New York. ngadala situation mbambi asa wana Nga na pasteur Eric Mafulu. Oh. tandeka tie munoko lokola pota libumu nzale swaka na nzala na poto opération ndenge moko Memela mai. tala abinzala na poto yo poto opération tala ju nzale tala ju Nga basala nga l'opération na yuka pasi na ndima te. Na dai na yo nzito. Oh. Bango wana. Nani? Jani. Preso tende. Preso. Nani? Tozabisa na soga komboya. Nani? Preso tende ndaki. Maboko ba. Jani sidi. Esidi. Biso wana. Hey. Yo tona yaro biso. prejo toza biso na toka comprendre Doka bito nyato kako frère. Alibini. maboko bank Patalo tendai simisi bangi. Mosi na yempe makolo bangi. maboko bank Mama na seri futa makolo bangi. pochi coffre fort maboko bank pochi coffre fort Tango na tendai kuna mbama wako nyongo ya jisini mata na yepcha mama Rachel futa yepe tubimishele kombo ye makolo bank muskape bank Ngapi nasola na Sakosi bangi. Ngana kusa na te. fresh tozoya natondi mbala moko na la délégation tojwa ba nga chef wa syndicat Ngana zali chef de délégation. Yelo go pour le syndicat. Oh, presque sola na bamisu te bavungisi Kwa nini? Nasola na amoni akokama kele takati okay, tojwa ba moto. Tojwa popo ya bangisa. tala tokende bamoto te esopa biso tozwa espèce kwa nini? Tojwa moto kama wako ya kitoko. Po tango tojwa kama na mbanga. Okay. Bakike nini tuzoni? Lotika kiti lotika. tala atie longili kula chauffeur asala sida na nzela bakongo Okay, tojwa liboso yoke nyonso moto. emwangani Twa takisema wako ba espèce. tarsi Wewe mbongo wa taxi. Mama Bongo taxi. zote sikatosa. presque toujours ke pa te tende tokozwa mbongo Kuna mbanga ejanga kata okay. toke todefe pabano tomemi bauti kuna Banani. bana Basi wewe oui. Defe pa basantere. Tokomi na bango libanda biso. ok ça va Jeanne yo emploi du temps na lelo eza ndenge Nga emploi du temps na ngai eza boye. Soko touti kuna na kosala nini natinde fifi bolili na mwa $100 mpo mbongo euta ko ben poto kasi ekouta awa ekende po nakuta ina muta mbongo oja mona natinde fifi bolili mwa $100 ebeda efumu na mosi na ye geti zinu sikana kai ko nyaka na bare mpo mususu na ko ok kurenye yo mote tellement yo za mwasi nga na mbali nazwa lokola ndumba opisa ngai nazana mbongo sona nya kutata depo we yo saila ka mbongo na ngai yo leona nya kutelepo we wana ngai te kende mon po yo après tane yande Ba ngai oya la mshere mi kukutana na tete tendadi eza likula aveugle oyo akutana na Yesu na Galilée. Nanga yeta tete. Batimet ezala galilete Eza nini? izala mpoko ni na kisenshu Na kisensu. Tangu Yesu akutana na aveugle wana Yesu tuzokende te tuzobongisa projet. Yesu atuni aveugle wana olingi nasala nini nga ndenge tuzokende boye nazokende oyebisa tete tendadi maboko banki posi elargi nazokende nayebisa ye komona yo nakutani na Yesu ndenge namonaki liboso eleka ndenge nazomona lelo. yo après tane Kalaba mélange kimbiolongo mogomboro ndumba kimolongo mogomboro mosa ndumba timongo ekosila ah bon opesa ndumba mpe bazala baproblème zwa neti yo ndumba olali na mobali so ofungoli miso omona elonga mabe boye osani ngai mpenza na mbongo na jongisi tokei nano te tochasse tokoma bilongo na nini tokei kuna tokozwa sakosi kuna epa basanze tokei nano yotika osetika ngana nakukutika oyo ezali vira ngana ezali vira elonga omwanga mbasi ya ndumba ya mogombolo tokei te
J'ai bon qu'elle aille. On écoute un peu la réputation la chose. Bon, bah y'a un bango yé. Ya ba genre ba comportement o ngana ngati. Oyoki ngana osuma bino ezate que retour on oluka ke le kum moko boye non. Le kum na nganga moko na ba geste on salaka. Ngate tendai na zwi mbongo na ngana pasi. Sona ngana sunga bino. OK, wenge musique ayemba ke non muzu ya pasi ayeba pasi baninga. Na mona bino bo souffrir. Yone ngana sunga bino. Rachel, moi c'est dans la classe. Tu souffres dans mon émotion. Ça c'est ma petite sœur Naomi. Ma souffrance papa Naomi tendai. Na wumeli na ye papa oyo. Na wumeli na ko ayebi comportement nga bien. Papa c'est clos. Ce qui na pesi bino mbongo. Et c'était pour que nous crier libanda. Bo peta bangonga. Batu ba yibake tete ndai akabimbo. Eza mbala suka. Yemka panzaye. Bisoto. Allez bobi wa. Pour Bible lobby, les boga droite sur le PC, il y a droite et il y a bas. Allez bobi wa. Bonjour maman. Bonjour papa. Bonjour papa. Bonjour nego. La vie a dit ça boy. J'ai été même mon combat qui avait sur le téléphone dans mon temps ya Rachel Fouta. To hier pour son mongo. Pas de fini mon express maman. Na bi sorti awa. Bon na l'intérêt. Na ti côté kana ebola li puta. Na ça ça bon na pour ba jeter na ça bon na pour ba jeter. Ba ça les bobi ma boya. Abadi ko défendre 0-0. Bon dit pour mon ça mongo. Non, yatendai en tout cas ko pesa te. Yatendai ko pesa te na boy. Ke amara shashita tikama kwa. Basi tike. Écoute-moi, s'il te plaît. Maman, Nabi, bosso la calme, puisque Jason, Natel Junior, na blessing, basé au là. Bamouti poto bazala. On peut ça nos $2000. Bafuta même banyongo ya batu. Même bala sukura ni komona miso na ndako na. Ah merci. Tene tena yoyo. Saba sengaye, akabaka sabolomba ya. Tene futo yo. Akabaka sabolomba ya. Sabolomba ya. Wati kana ko pasa sa. Paso la bio, na bi sama hamna bino. Papa na azanga sécurité. Na Yo na mwana musala lo. Bobo ça la tête 10%. Bobo ça la tête 10%. Non. Saba sengaye, akabaka saba sengaye.